Seigneur Jésus, tu es digne d'être adoré. De tous nos cœurs, nous te chantons. À jamais tu es le roi de gloire. Tu es digne, tu es digne. Seigneur Jésus, tu es digne d'être adoré. De tous nos cœurs, nous te chantons. À jamais tu es le roi, le roi. Tu es digne, tu es digne. Seigneur Jésus, tu es digne d'être adoré. De tous nos cœurs, nous te chantons. À jamais tu es le roi, le roi. Tu es le roi de rois, prince de paix. Tu es le roi de gloire. Tu es digne de louange. Tous nous venons à toi pour chanter. Tu es digne d'être adoré. Tu es digne. Seigneur Jésus, tu es digne d'être adoré. De tous nos cœurs, nous te chantons. À jamais tu es le roi, le roi. Tu es le roi de rois, prince de paix. Tu es le roi de gloire. Tu es digne des louanges. Tous nous venons à toi pour chanter. Tu es digne d'être adoré. Tu es Alpha et Oméga. Nous t'adorons Jésus. Tu es digne des louanges. Tu es Alpha et Oméga. Nous t'adorons Jésus. Tu es digne des louanges. Tu es Alpha et Oméga. Nous t'adorons Jésus. Tu es digne de louange. Tu es Alpha et Oméga. Nous t'adorons Jésus. Tu es digne de louange. Nous te louons, ô Alpha. Nous t'adorons Seigneur. Tu es digne de louange. Nous te rendons la gloire. Nous t'adorons Seigneur. Tu es digne de louange. Tu es Alpha et Oméga. Nous t'adorons Seigneur. Tu es digne de louange. Tu es Alpha et Oméga. Nous t'adorons Jésus.
tu es digne des louanges. Nous te rendons Alléluia, Jésus. la gloire. Nous te rendons gloire, éternel, notre Dieu, parce que tu es merveilleux, parce que tu es Dieu, toi qui règnes au milieu de nous. Merci, éternel, notre Père. Yawe bandiko kumisa kombo na yo, bandiko pambolo pambato zali nzambe na bomoi. Mosusu lokola yo azate, Seigneur Dieu de gloire, na tongo na lelo. Kombo na yo ndezo tombola mamu santo a Israël. Nzambe to bandiko tombola kombo na yo, to bandiko pambola yo. Pona ngolu monene Yesu Christ na Nazareth na nyonso nkolo sali biso. Tika kombo no kumisa man nzambe na bikamo Seigneur Dieu de gloire. Na tongo na lelo to bandiko pambola kombo na yo. Merci éternel notre Dieu, Yawe kumisa man na yo. To bandiko adorer yo pambato zali nzambe malamu. Mosusu lokola yo azate. Kumisama na yo mosanto a Israël. Pambola na yo nkolo ya bomoi. Mosusu lokola yo azate nkolo na biso. To kumisi kombo na yo mosanto. To pamboli kombo na yo nzambe na bomoi. Pambate Seigneur Dieu de gloire. Opesi biso pema na bomoi. Opesi biso makoki ya kobenga biso ba vivant. Seigneur Dieu de gloire na pamboli kombo na yo. Pambate ozali nzambe ya vina ngai. Mosusu lokola yo azate nkolo ya bomoi. Yawe nazo sanjola kombo na yo Seigneur Dieu de gloire na tongo na lelo. Kumisama na yo nzamba makoki nyonso. Pambola na yo Yesu Christ wa Nazareth. Netolama na yo nzambe Seigneur Dieu de gloire. Na tongo na lelo Seigneur papa to kumisa kombo na yo. To eko pambolo pambate. Ozali nzambe ya bikamwa. Ozali nzambe ya makoki nyonso Seigneur Dieu de gloire. Yawe na eko tombola kombo na yo Seigneur na kataba mo ina biso. Nani mosusu lokola yo Seigneur Dieu de gloire azate. Na katila libota na ngai, na kata entourage na ngai, na kata vi na ngam dimba jambe Seigneur Père de gloire. Zamena mona mutu oaza lokola yo Seigneur. Pambola mana yo mon santo a Israël. Biso ba etoye papa na tongo na yo na kata présence na yo to inde ko kumisa kombo na yo to eko tombola yo Seigneur Dieu de gloire elongo na ba papa ba mama bilenge basi pe mibali nzambe to ye longo biso nyonso na kata mabota na biso pona ko pambola kombo na yo pona ko tombola yo nzambe na bomo Seigneur Dieu de gloire toi qui ne change pas ozali nzambe na bikamwa Yesu Christ papa na kumisi kombo na yo papa na bani ko tombola yo papa na bani ko pambola yo Seigneur Dieu de gloire na kata bomo ina biso mosusu lokola yo azati nzambe sanjola mana yo yawe ne la mana yo mosantu yonde papa na biso yonde nzambe na biso papa to kumisi kombo na yo Seigneur Dieu de gloire. Alléluia. Qui est semblable à toi éternel, qui peut faire de grandes choses comme toi. Azate nzambe akotika la pe kozala te to iko kumisa kombo na yo to iko pambola yo bien-aimé dans le Seigneur banda ko pesa nzambe tata merci na tongo lelo pona pema ya ofili o nzamba pesio pona makasi o nzamba tina kata bomo na yo banda ko tombola nzambe na yo na grâce na ye oyo nzamba permettre mso to la mukana tongo na lelo banda ko pambola nzambe ba Seigneur je t'adore Seigneur je te loue je glorifie ton saint nom banda ko pambola nzambe na yo Zambe ya vinanga uzali nzambe yondo zali nzambe ya vinangai na pamboli yo mosantu na commission nzambe ya bomoi yonde papa na biso Seigneur Dieu nazongisa nini pa ina oso ki merci te nzambe na bomoi est notre père yana bandi ko tombola yo lisusu bandi ko kumisa yo nzambe bandi ko netola kombo na yo Seigneur Dieu de gloire merci pour na bolingo na yo merci pour na bolingo na nzambe monisi biso merci pour na bolingo na papa okitseli biso. Merci pour la bolingo na yo nzambe okangola biso nzambe Seigneur Dieu de gloire yo nazo pambola kombo na weta entre Dieu nana za lokola yo Yesu nana sala kabikama lokola yo azate nzambe na bikama nous te rendons grâce éternelle Alléluia Jésus Ozali nzambe Zambe ya vinanga Ozali nzambe Yobongwanite. Oh Jésus, merci éternel. Ozali nzambe makoki nyonso. Papa tombola mana weta notre Dieu. Merci pour ton amour. Merci parce que nous nous appuyons sur toi. Merci parce que toi tu as quitté les ciels. Ondimi kokufa pona biso, ondimi kopesa biso bomo inatalo. Nana za lokola yo Yesu. Nana salaka lokola yo entre Dieu. Merci éternel notre Père. Na pamboli kombo na yo mon santo Israël. Nanya za lokola yo Yesu. Nanya pambola ka kombo na yo Seigneur Dieu de gloire. Na kata bomo ina biso nzambe na kotombola kombo na yo. Merci éternel notre Dieu parce que tu m'as donné le pardon du péché. À cause de ton amour Seigneur Dieu de gloire papa na benga mamoto. À cause de ton amour, Seigneur Dieu de gloire, Papa na benga mal sumona na nzambe. Oh Jésus, merci éternel notre Père. Papa na pamboli kombo na yo na tongo na lelo. Alléluia.
Ozali nzambe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama. Yonde bika mwananga kumama, Yawe kumama, Yawe kumama. Yembuzali nzambe, oh, napesa yo nini, Nzambe na ngai napesa yo nini. Napesa yo nini, Nzambe na ngai napesa yo nini. Ngai napesa yo nini, Nzambe na ngai napesa yo nini. Oh, napesa yo nini, Nzambe na ngai napesa yo nini. Oh, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai napesa yo nini. Oh, napema yo pesi ngai, Nzambe na ngai napesa yo. O pesi nga pema, napesa yo nini, Nzambe na ngai napesa yo nini. O pesi nga makasi, napesa yo nini, Nzambe na ngai napesa yo nini. Nzambalola, napesa yo nini, Nzambe na ngai napesa yo nini. Oh, ngai napesa yo nini, Nzambe na ngai napesa yo nini. Osalinga ngolo. Voilà, bien-aimé de l'Seigneur, to pambola nzambe na biso. Pour la grâce na ye, nzambe oyo topesa ye nini na nyonso nkolo asaleli biso. Na oyo nzamba monisi na kataba mo na biso, qu'est-ce que nous pouvons dire à notre Dieu? Nini toki ko pesa ye soki ezali merci te. Yango bisiki ezwami yo bien-aimé de Seigneur, banda ko sambele pai na nzambe, yebisa nzambe Seigneur na tomboli kombo na yo. Pamba te Seigneur na tongo na lelo, ya yambo na pesa yo merci na nyonso nkolo. Na pesio d'abord merci pour la présence na kataba mo na biso. Na pesio merci pour na pema ya ofelo pesingai. Na pesio merci nzambe parce que permettre ngai lelo na susu na trône na yo, na kati ya losambo. Na pamboli kombo na yo, na pesio merci eza kotalisa bolingo pe bonzambe na yo, kumisama na yo, pambolama na yo pona nyonso nzambo saleli biso. Tokumisi kombo ya nzambe, to pamboli kombo na ye pamba te azali nzambe malamu, yende nzambe ya bikamo na kataba mo na biso. Banda kopesa nzambe tata merci na tongo na lelo, yebise Seigneur na tomboli kombo na yo. Yo na pesio merci pour la grâce na yo favorable, pour na makambo nyonso malamu nzambo saleli biso durant toute la nuit kino na ngonga oyo kolo ye azalaki na biso. Nzamba mimoni si na kata mabota na biso, banda ko sambeli pai na nzambe, banda ko kabangonga oyo ya maluba na nzambe pai na ye. Yebise Seigneur Dieu de gloire to singe pai na yo, na nzela maluba oyo ezali inspiré nzambe lobela biso, nzambe kutana na biso, to sengi na nzela maluba oyo Seigneur Dieu de gloire, eloko moko ya malamu échanger na kataba mo na biso, to ye kola lolenge ni ya kovanda na samaboko na yo, ya kovanda na se ya trône ya grâce, na nzela parole a tongo na lelo, nzambe to sengi o rendre biso Seigneur Dieu de gloire, bato to zali sembo na miso na yo, bato to ko sepelisa yo, bato to ko tombola yo, bato to ko pambola kombo na yo, pamba te azali nzambe ya bomoy, nzambe ya makoki nyonso, nde tobandi kobondela Seigneur na kabingonga oyo epai na yo, na kabingonga ya parole epai na yo, nzambe yo zala na biso, lobela biso eta notre Dieu, na nyonso oyo Père de gloire papa, yo lingi vi na biso ebonga, vi na biso ezonga susima te, nzambe tolingi toye kola lisusu papa Père de gloire, bolingo na yo, bonzambe na yo, na kata mabota na biso, na kati ya bavi na biso, na kombo na Yesu Kristo Nazareth azali nzamba makoki nyonso, nzamba lola, nde tosambeli biso nyonso, lokola moto moko, tolobi, amen, amen, amen. Voilà, bien-aimés de les Seigneurs, je vous salue par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba pambola bino, na pesi nzambe tata, merci na kata mabota nyonso. Nzambe oa permettre biso to kutana lisusu na kata présence nzambe. Kolo nangai apambola bino, kolo azwane lo kumu na nyonso oyo nzambe alingi amonisa na kati ya bomoi na biso. Bien-aimés de les Seigneurs, grâce à nzambe eza kotambola na biso, bolingo na nzambe eza koumila na kata bomoi na biso. Tolingaki bien-aimés de les Seigneurs, na sima ya batongo oyo nzambe apesi biso to banda kokumisa ye, tolingaki beaucoup plus to kumisa nzambe pona munene na ye pe pona bolingo na ye. Na nyonso nzambe akoki kozala pona biso. C'est ainsi que vous remarquerez, bien-aimés de les Seigneurs, que mikolo na tongo bazali plus côté ya biso sur l'amour de Dieu. Tolingaki totali sabatu tina ya bolingo na nzambe na kata bavi na biso, tina ya bolingo na nzambe na kata bomoi na biso. Vous savez, bien-aimés de les Seigneurs, la Bible dit ceci: qui nous séparera de l'amour de Christ?
bandi kotalisa biso balobi ezali bilamba te, ezali kozanga te, kolia te, eloko moko te. Donc na comprendre bien aimé dans le Seigneur ke na kata makambo nyonso kolia, kolata, komela nyonso wana ezali pe moko ya bakambo oyo ezali kokabola moto na Nzambe. Nzokande nkolo na nzela ya bolingo na ye akufelaki biso, na nzela ya bolingo na ye alingi biso abengi biso bana na ye, na nzela bolingo na ye a permettre biso bien aimé du Seigneur toza na kati ya présence na ye. Ndena yango biso pe tolongaki toza la reconnaissance epai na Nzambe kobanda koyekola c'est quoi l'amour de Dieu. Bien aimé dans le Seigneur, tolongaki tozwa ba Bible na biso na mukanda na Ephésiens chapitre 3 na kozwa banda na verset 6 na kokita moketi na C pour que tozwa tango ya kokumisa Nzambe na biso. Ephésiens chapitre na yango 3 na zozwa kobanda na verset 6. Balobi na biso ce mystère, c'est que les païens sont cohéritiers, forment un même corps et participent à la même promesse en Jésus-Christ par l'évangile, dont j'ai été fait ministre selon les dons de la grâce de Dieu qui m'a été accordée par l'efficacité de sa puissance. À moi qui suis le moindre de tous, le saint, cette grâce a été accordée d'annoncer aux païens les richesses incompréhensibles de Christ et de mettre en lumière quelle est la dispensation du mystère caché de tout temps en Dieu qui a créé toutes choses, afin que les dominations et les autorités dans les lieux célestes connaissent aujourd'hui par l'Église la sagesse infinie, variée des dieux, selon les desseins de l'Éternel, selon les desseins éternels qu'il a mis à exécuter par Jésus-Christ notre Seigneur, en qui nous avons par la foi, en la lumière, la liberté de nous approcher des dieux avec confiance. Aussi, je vous demande de ne pas perdre courage à cause de mes tribulations pour vous. Elles sont votre gloire. À cause de cela, je fléchis les genoux devant le Père, duquel tire son nom toutes les familles dans les cieux et sur la terre, afin qu'il vous donne, selon la richesse de sa gloire, d'être puissamment fortifié par son esprit dans l'homme intérieur, en sorte que Christ habite dans vos cœurs par la foi, afin qu'étant enraciné et fondé dans l'amour, vous puissiez comprendre avec tous les saints quelle est la grandeur, la longueur, la profondeur et la hauteur, et connaître l'amour de Christ qui surpasse toute connaissance, en sorte que vous soyez remplis jusqu'à toute la plénitude de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, je vais te prêcher sur les 4 dimensions de l'amour de Dieu. Na mukanda ya Ephésiens chapitre 3 verset 6 à 19 et pas ototangi bazali côté ya biso sur les 4 dimensions de l'amour de Dieu. L'amour de Dieu, ezali na hauteur, ezali na largeur, ezali na ba dimension nyonso, ezali na profondeur. Alors que lelo bien-aimé dans le Seigneur, ton itelo ba que non esengeli na kati ya société na biso, chacun akoka ko comprendre que moto nyonso akoki kozala na ba problème, moto nyonso akoki kozala na manque d'amour vrai. Ce n'est pas quelque chose qui est nouveau. Le problème de cette carence et de cette incompréhension, ezali na ba origine na yango. Esengeli lelo bien-aimé Seigneur toka ko comprendre d'abord, premièrement, nous avons la dimension humaine. Parce qu'on ne sait pas aimer son prochain, nous sommes tellement tournés sur nous-mêmes parce que nous ne savons pas comment accepter que bakoki kolinga bisope
à cause de l'orgueil, à cause ya makambo ebele, ndezali ko permettre bisote tokoka komona bulamu na nzambe. Bien-aimés dans les seigneurs, aujourd'hui je vais commencer avec ce qu'on appelle la largeur de l'amour de Dieu. La largeur de l'amour de Dieu. Alors, ce qui est allé comme on a contexte, il y a passage toti kotanga, où ils allaient conduire Paul à l'obéla bolingo na nzambe. Il traite de l'élargissement du salut jusqu'à la venue de Jésus-Christ. Ceux qui étaient sauvés étaient presque uniquement juifs. Le peuple choisi n'est pas obazaki ko benga ba Yuda. Mais les bien-aimés Seigneur, tu vas comprendre que non, en Jésus-Christ, Dieu offre à chacun cette possibilité du nord au sud, de l'ouest à l'est. Tous ceux qui se tournent vers Dieu seront sauvés. La grâce de Dieu se manifeste en ce qu'il a envoyé son Fils unique à Kufapona Biso pour témoigner cette dimension de son amour. Il sauve sans distinction des races, des sexes, sans conditions sociales. Même les païens qui ont participé à la même promesse en Jésus-Christ nanzela ya évangile. Comment pouvons-nous à notre tour vivre cette dimension ya bolingo ya nzambe? Ce que l'amour qui n'a tongo na lelo premièrement, c'est l'amour inconditionnel de Dieu. Bien-aimé, si ça ne dépendait que des hommes, peut-être ce bande ko dépendre de moi, sinon on mobile non belo l'amour quitté. Parce que la nuit, peut-être vous avez discuté. Peut-être vous bundaki. Peut-être moi quoi ça n'a pas problème na muninga, des problèmes particuliers. Par rapport à l'autre. Mais ceux qui bien aimé Seigneur, les autres en envie, c'est parce que Dieu nous a aimés. Nabolingo nae oyo nzambe ala ki sepa ina biso, bien aimé dans les Seigneurs, et sengeli tozala batu oyo tokozonga à tout moment na sena makolo na nzambe. Ezali normal que to manifester même intérêt pour na batu nyonso, pour na ba peuple nyonso. Mais lelo nzambe alingi ala ki sabiso autre chose, que nzamba za tellement monene que nzamba za tellement large que bolingo na ye et qui est plus loin. Même na ba pagano, bato biso toki ko lingate, bato biso toki ko vivre na bangote, mais nzamba bi ke ba on peut pas ko participer na kata promesse ya nzambe na kati na Yesu. Comment mutonga na zomo na za libanda na nzambe, mais nzamba zomo na za na kati. Voilà bien aimé dans les Seigneurs, c'est qu'on appelle la largeur de l'amour de Dieu. Bolingo na nzambe efongwami du sorte que epesa même mo pagano bisika. Bien aimé de les Seigneurs, est-ce que moto moko lelo aki ko adorer nzambe par rapport à bolingo na ye, par rapport ya bonzambe, par rapport ya munene na ye? Notre Dieu est tellement large. Pour comprendre tes bien aimé Seigneur, comment est-ce que na tongo boy na lamuki, même moto na ebi kazalaka moyibi pe lamuki, moto azalaka ndoki pe lamuki, moto abomaka pe lamuki, moto yo azalaka bebisaka ba via batu ye pa lamuki, okena musala boy mutu moko boy ona yo esimbaka te me ye pa lamuki. Comment on peut comprendre nzamba okoza na bolingo tina niveau ya boy, même moto ya salaka batu mabe ye pa zo participer na kata promesse nzambe? C'est pour te dire nzamba ngia talisa biso que ceux qui toza ko vivre ce n'est que par l'amour de Dieu. Comment se fait-il que passer dans la maladie mais Dieu continue toujours à kolinga même bateau bazali ba initiateur ya likambo yango. Yaya, c'est toi adorer nzambe par rapport ya monene na ye. Toi adorer nzambe par rapport ya largeur na ye. Tu dois adorer nzambe pona bolingo na ye, oui, mais chacun de nous a vivre bolingo ya nzambe dans un domaine oyo moto musu a vivre yango te. Peut-être yo vivre bolingo ya nzambe na kati na domaine ya santé, mais ngai na vivre nzambe na domaine ya musala. O kuna vivre munene ya nzambe bolingo na nzambe na domaine ya mariage. Chacun de nous azali na kana ye epai oyo vivre bolingo na nzambe. Moto na moto azali na témoignage na ye, mais to linga ki lelo bien aimé Seigneur, moto moko na kati na biso abanda ko adorer nzambe par rapport ya munene na ye. Toi adorer nzambe par rapport à munene na ye, na tongo na lelo na o nzamba sa na kataba mo na yo. La largeur de l'amour de Dieu. Biske zwamio banda ko adorer nzambe par rapport ya munene na ye, banda ko talisa munene ya nzambe na kata vi na yo, to bandi ko sambela na kombo na Yesu Christ Nazareth. Seigneur Dieu de gloire, na bandi ko adorer yo pona bolingo na yo ozanango pona biso. Nzambe na bikamwa obombi biso, obateli biso, opesi biso kimia, opesi biso makasi, opesi biso bonne santé.
moto na moto azali na eloko nini epai na ye amoni bolingo na yo oyo ya kokumisa yo. Me ngai Emmanuel nazokumisa na tongo na lelo par rapport ya munene na yo. Nzambe ofongola motema Seigneur Dieu de gloire koleka même ba porte ya ba banque. Bisika oyo mbongo ezali Nzambe na bikama batie ba soldat. Batie Seigneur Dieu de gloire bato ya sécurité, batie ba caméra, batie ba système nyonso ya alarme pour na soki moto akoti ba beta ebenga ba soldat. Nzambe mena kata motema na yo ba trésor caché ezali. Mais otika porte polele. Alléluia. Tozo pambola kombo no Seigneur Dieu de gloire pambate Nzamba bikama oleki tellement monene. Na kumisi kombo na yo. Ya Père de gloire nazo mona babisika nyonso ya minene ya l'état. Ya Seigneur Dieu de gloire bazui ba otonga bandako. Mais bandako bazo tonga Seigneur soki basilisi même maçon oya tongiangwa oki kokota te. Pourquoi? Parce que bakocha ba gardiennage. Bako pekisa ya kota pambate biloko ya valeur e yokota na kata bandako wana. Mais nkolo papa yo tonga bomo ina biso Seigneur Dieu de gloire. Otika molimo mosanto akotaka. Nzambe nazo pambola kombo na yo na tongo na lelo parce que mosusu lokola yo azate. Bolingono eleki tellement munene ke Nzambe na bikama Seigneur Dieu de gloire. Otika likolo polele to kota Seigneur Dieu de gloire. Yawe Nzambe moto azalaki camarade na biso. Azalaki ndeko na biso yaya na biso. Nzambe to voter tango comme président comme député. Azuli boso lopango na ye atiba soldat. Alingi sous to kote comme ya audience comme ya ba rendez-vous. Nzambe na bikama Seigneur. Mais yo ndema yiko matali lenkulusu Seigneur. Okufa po na biso. O matina kiti ya mobali ya tata. O vandi na kiti ya bokondi. O vandi na loboko ya mobali ya tata. Oza ko intercéder po na biso. Otika likolo polele Nzambe. Tokota katango nyonso tolingi na nzela ya prière. Yawe na kumisi kombo na yo Nzambe. Merci. Pambate Seigneur Dieu de gloire. Tango nyonso papanga na kota na kata lo sambo Seigneur Dieu de gloire. Na bandaka na parvité. Mais na kota ramba moko na lieu très saint. Pambate rideau ya temple. Et pasuka ka mokolo o Nzambe Seigneur Dieu de gloire. Olobaki tout est accompli. Merci éternel notre Dieu. Parce que bolingo na yo elongo la même rideau ya temple. Pour ne permettre ngana kuta na kana Nzambe. Lobi kukuta na Nzambe zalaki pasi po na ngai. Lobi kukuta na Nzambe zalaki mystère po na ngai. Mais lelo à cause de ta mort Seigneur Dieu de gloire. Nazwa ngolu ya kukuta na Nzambe na nzela ya prière. À cause de bolingo na yo Yesu Masia Nazareth papa. Nazwa ngolu ya kukuta na Nzambe. Na bandi kokumisa kombo na yo. Je t'adore Seigneur parce que tu es large. Au fongola motema na yo Nzambe même moto ya bomaki mutu lobi même kuluna même shegi avandara na victoire azo vivre bolingo na yo même moto yo Nzambe Seigneur Dieu de gloire simbela ki mutu machette na butu na lelo Seigneur Dieu de gloire ye en paix azo vivre bolingo na yo Nzambe so bande ko dépendre na ngai mbela zali susute mais lokoza ko dépendre na amour na yo Seigneur ozo continue ko linga ye pe aussi aza ko participer na kata promesse na yo Nzambe na kati na Yesu Masia yawe na komisi kombo na yo malobo elekeli ngai Malobo est troublé ngai Nzambe. Et tinga Seigneur papa na luka yo lisusu koleka plus. Ya Seigneur Dieu de tinga papa na poussa na susu pembeni na yo. Na kwa ko comprendre ndenge ni mo pagano, ndenge ni moto azali mo bomi mo yini Seigneur. Aza ko participer na kati ya promesse na yo Nzambe. Ya Bible bina biso oyaki pona ba santuté, moyaki nde pona bato masumu. Lokola oyaki pona biso pona bango Nzambe. Seigneur Dieu de gloire merci. Pambate nkolo Yesu Christ à Nazareth. Ochena kata minoko na biso maloba ko ya ko tombola yo. Otina kata minoko na biso maloba ko ya ko pambola yo. Otina kata minoko na biso maloba ya ko kumisa yo. Otina kata minoko na biso maloba ya ko tombola yo. Maloba ya ko peso merci pour na bolingo na yo. Oh ton amour est grand. Ton amour est tellement grand. Seigneur Dieu de gloire, ya yo pesa opportunité même na baye obayibi ote baye bayo. Oh Seigneur Dieu de gloire merci. Merci éternel notre Dieu pour la maté qui toko zo pesa biso. Merci Nzambe pambate bana na ngai nyonso ya vak bazo lia Seigneur Dieu de gloire maloba outi pa ina yo. Ya to ngi to pambola bolingo na yo. Bolingo bo Nzambe. E bando mela na kataba mo na biso. Nzamba tombolama. Nzamba tombolama. Na tongo na lelo banda ko tombola Nzambe na kataba mo na yo. Banda ko tombola Nzambe na kata vi na yo. Tombola Nzambe na kata musala na yo. Tombola Nzambe pa nyonso yo kozala na journée na lelo. Na kombone subisa Nzambe talisanga kaka bolingo na yo. Talisanga bolingo na yo Seigneur Dieu de gloire. Bolingo na Nzambe za capable ya ko sekisa yo. Bolingo na Nzambe za capable ya ko surprendre yo. Bolingo na Nzambe za capable ya ko changer likamoko ya yo. Bolingo na Nzambe za makoki za na makoki papa ya ko changer histoire ya vie na yo. Bolingo na Nzambe za na makoki ya ko pesa yo makoki pe makasi. Alléluia banda ko tombola Nzambe na yo. Na kombo na Yesu Christ Nazareth azali Nzambe malamu. Ndeto bandi ko sambile pa na Nzambe. Alléluia Jésus Christ Nazareth est Dieu. Ya na kombo na Yesu Christ Nazareth papa. Na tomboli kombo na yo na tongo na lelo. Na commission Nzambe na adorer yo Seigneur Dieu de gloire pambate nkolo. Bana nanga ba vivre bolingo na yo.
molongani nanga vivre bolingo na yo, bandeko nanga ba vivre bolingo na yo. Seigneur, ceux qui tozali o tozali Père, ezaka à cause de ton amour. Ceux qui bandeko dépendre na mitema na batombe, basi ba kunda biso kala, mais basi ba bossa na biso, mais bolingo no eleki monene, bolingo no eleki monene. Merci éternel notre Dieu. Pamba tenkolo permettre biso Seigneur Dieu de gloire to vanda na sa bolingo na yo. Merci pour ton amour éternel notre Dieu. Tu nous as montré le chemin et pas une sengeli biso to nyata, et pas une sengeli biso to tia mitema na biso. Seigneur to chaka moteme pa ina yo. Nzambe na bikama to yekola nde na maboko na yo, to yekola na makolo na yo. Merci éternel notre Dieu pour ton amour infini, pour ta grâce éternelle, pour ta royauté na katamite manabiso. L'amour de Dieu est plus grand. L'amour de Dieu est plus beau. L'amour de Dieu est plus grand. L'amour de Dieu est plus vaste, éternel. Na kumisi kombo na yo pour ton amour. Mususu lokola yo azati. Seigneur, nous t'adorons, nous te bénissons, car tu es Dieu, car tu es merveilleux. Nul n'est comme toi, Seigneur. Toi qui règnes à jamais, tu règnes pour toujours, Seigneur. Tombola manayo nzambe na bomoy. Alléluia, na kumisi kombo na yo. Na pambolio mo santo Israël. Na tombolio nzambe a bomoy. Na kumisi kombo na yo Jésus. Na pambolio mo santo Israël. Na nyaza lokola yo Yesu. Na nya tombola ka lokola yo nzambe. Merci éternel notre Dieu pour la grâce na yo, pour la grandeur na yo. Na kata bomoy na biso. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth azali nzambe ya pambola tongo na yo alelo. Pambola misala na yo, pambola banzela na yo, et pa nyonso yo kokende. Omona bola mwanzambe, to bandi ko sambela na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Éternel notre Dieu, papa to sambele pa na yo, to kabi Seigneur Dieu de gloire tongo na biso alelo. Et pas na yo, mon santo Israël, tambusa biso, zala na biso Seigneur Dieu de gloire, to mona nkembo pengolu na yo, to tambola na yo nzambe, to mona bolingo na kata mabota na biso, na kata misala na biso, na kata makambo na biso nyonso, nzambe na kabi journal le pai na yo, mo pepe moi, nyonso ya biso simba me pai na yo, nzambe yo nde bando tambusa biso zala na biso Seigneur Dieu de gloire, biska nso to kende papa to tambola biska elonga ezali, biska makambo malamu ezali, papa ta ko bitumbe ye to ko banga yango te, pamba te to zana Yesu Christ wa Nazareth na kata bomo na biso. Na pamboli kombo na yo, na komisio mo santo a Israël, na tombolio papa ya bana, mo susu lokola yo azati, yonde nkolo ya bilembo, yonde nkolo ya makoki nyonso, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, wazali nzambe ya malamu, nzamba makoki nyonso, nde to sambeli biso banso, lokola moto moko tolobi, amen bala misato, amen, amen, amen. Olobi, oui, le bonheur et la grâce, oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, de te le dire. Amen, amen, amen. Voilà, bien aimé de le Seigneur, on a bételi nzambe maboko makasi. Nzamba pambola bino, tozaki bongo na kati ya adoration matinale. Tongaki to kumisa nzambe na biso, to pambola nzambe pona bolingo na ye, pona bo nzambe na ye na kata mabota na biso. Nzambe apambola bino, bonne suite de journée, musala malamu, nzela malamu, nzamba pambola bepe bakotika na bandaku, kolo apambola bino. Bien-aimé de les Seigneurs, Kaedel, campagne d'évangélisation et délivrance, tozali ko poussa na malembe, oyeko salama le 23 décembre en plein air na balabala, na terrain ya Kibundi, tozako senga na ndeko nyonso, oyali ko poussa na pembe na biso, oki ko poussa na pona kozwa ba détail. Tokutani biso nyonso na 12 heures na prière na biso ya Golgotha, et pas inini otokumisa nzambe na kata bomo na biso, avant que tokutana na 22 heures na kati ya programme na biso. Nzambe a pambola bino, nzamba zala na bino, na kati ya mabota na bino, pe biska nyonso bozali. Tongo malamu, musala malamu, kembo na nzambe et accompagner biso. Merci.